parlemate. Ata mutu moko oya sala kananda kuwana kuna. Oba pesa kombwa zate. Lelo choki na na yoki to eza ya lukuta. Bo, balingi ba nomé li susu, ba tu oba yiba kala. Ba nomé deja. Ba tu oba yiba kala. Mutuneti kamer. À 500 jours, ma campagne se tourne à Congrès à la Ramaboko et à Bissoba Mama. Na koki ko loba talanda ko wana batonga wana. Babenga kango pare nini? Pare du peuple. Bon, nda ko wana pare du peuple mubutu apesa ngo kombo ya ba peuple, apesa ngo kombo ya parlementé. Ata mutu moko oya sala kananda ko wana kuna. Oba pesa kombo azate. Lelo